Batata, bamama, bandeko, bilenge bipai biso bozwami, ngai natombeli bino libaku lilamo na baye etali mingi mpenza basango mwa biso. Naino sango tobengi bokuse ya basango mpo ya koyebisa bino mambi makolekaka o Congo démocratique. Mbongwana mpe permutation esalemi o ngambo ya bakulutu bayezali na mokumba ya monene ya kobatela bituka biso République démocratique ya Congo. Ministre atali etuka ya démocratique bayebaki kokende na ngambo ya commune ya Selembao ya koyekola lolenge kani esengeli na bango kobongisa banzela baiselembao bayeba na kosaka bana te na oyo etali. Na bokuse bwa sango nde tofungoli basango ya biso ya mokolo mwa lelo, mokolo mwa misato ya sanza ya minei mobu mwa 2025. Neno sango etali boyambi ya mokambi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Toyeba ete tata ya ekolo ayebaki na koyamba bandeko to mpe délégation ya ekolo Amerika onzela ya masolo maye mazalaki na ta mokambi ya ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Obaki na kolobela na bozindo botiangi bokengi ya minyele ya République démocratique ya Congo, wana tokomona nord ya Kivu mpe sud ya mpe lisusu bayebaki na kolobela mingi mpenza eye bakotangisa kimia ya baimboka, mingimingi batomboki ya moko AFC, mpe lisusu bayebaki kokoba kosolola matali boyokani mpe accord kati ya ekolo Kotiki mpela moko ekolo etobengi ya Amerika. Tokobi na basango ya biso, tosimbi sango etali ndako ya mpaka basena. Toyeba ete ndako mona ya bampaka bayebaki na kokutana elonga bayibilo mixte, toloba bongo, basanganaki mokolo mwa lobi moleki kobongisa mambi matali bamikano. Kasi toyeba yango ekambiemaki na mpaka Christophe Lutundula mpe Panda, toloba bongo, mpo ya kotalisa bakano mitali mambi ya moniele ya esti ya ekolo Congo de boye mikano mikosalema na baministre koleka na audition to mpe bolukiluki koyeba na bozindo mpe bima kolekaka na esti ya Congo démocratique mpo ya kotia na boyebi mpe makambo ma kolekaka kuno ngambo. Tuka likita misalemaki na bilo ya ndako peuple epai wapi bazalaki wana mpo ya koyeba koyekola mpe koyekisa baboyauli ya batomboki e tobengi badongolo M23 mpela moko AFC. Kasi toyeba ete sango yango emo nzela ya ntoma Josue Panda, mokambi atali yoko commission France bokengi mpe frontière, ezalaki oboso ya bapanziko ya balobeli. Kasi nyonso esalemaki elongo na vice ya défense nationale mpo ya koyeba mpenza kosolola bosukisi babo yauli. Tosimbi mokatali pulusu. Toyeba ete bato ya sika bakoti omoto ya bokambemi, toloba bongo, ya pulusu na tuka na boye. Toyeba lisusu ete Blaise Kilimbalimba ake ongambo ya Okata mpe awa oengumba mokonzi Kisasa. Toyeba ete Israel Kantu Bandu nde akomi omoto ya pulusu ya engumba mokonzi Kisasa. Bolei bwa sango. Na pulusu ya République démocratique ya Congo, bakombo ya sika bongo wana emoselemi. Blaise Kilimbalimba oyo azalaki moto ya Kisasa ayebi kokoma mokambi ya pulusu kuno ngambanga. Kasi toyeba lisusu ete omoto sika na Kisasa, Israel Kantu Bankulu nde azwi esika ezalaki Balimba mpe. Mpe ongambo lisusu, toyeba ete Jean Félix Sasika ya Général Mania mpe na Silvano Kasongo oyo aza lokola mokambi ya pulusu kuno etuka ya Kasai. Sika tokomi o moto ya mokambi ya pulusu na etuka ya ba Général Elvis Palanga akomi mokambi ya sika na ngambo ya Kasai Central. Nde ezali bakombo epenza ordonnance elema onzela ya moto ya République démocratique ya. Tosimbi basango etali politiki mingi na mambi boko. Baconsultation ezokoba se kokoba onzela ya Casimir Onde, nsima ye koyamba bai politiki mpe basusu. Sika yamba biyamba wana, tokomona ngambo eyamba ya bai islam epi Sheikh Ali Mwinui ye azalaki wana mpona kotalisa musulman. Mpe lisusu toyeba Dodo Kamba ye azalaki wana mpona kotala elongi ya bai katoliko. Na boye bolei bwa sango ya Bilipo. Consultation eye conseil spécial ya tata mokonzi ya Désiré Kashimi Kolongele Beront azali kosala, bayi politike, bayi société mpe bayi confession religieuse. Mpe bongo boyeba ete consultation yango ekokisi mikolo 80 euta esusu. Boyeba ete mokolo mwa lobi loleki ya mercredi 2 avril ya tata mokonzi ayambaki mokambi ya Communauté unie du Revoka Dodo Kamba elongo na représentant ya communauté musulmane, ko mwana mboka Cheikh Ali Mwingi. O maloba ya Dodo Kamba, ya solo kowuta epai na bango moko, kasi na libe epai esusu, ayebaki na kolamusa bana mboka ekolo sala mokumba na bango malamu mpona ekolo mpe mba mboka lobi lozali koya. Kozala musulman, oyeba ete mokolo moko Nzambe akotuna nini oyo baza malonga mpona mabele ya ekolo Congo démocratique mpe na banini oyo bakotikela bana ya ekolo Congo démocratique. Ezalaki na koloba ete makanisi ma tata mokonzi azwa so ezali malamu mpe esengeli na moto nyonso ayeba na komezi na ye mpona lobi ezala malamu. Na busa ekotinda bango koluka eyano ya libela nali ekolo. Tokoyeba biso tosimbi basango etali babotongi babalabala mpe na République démocratique ya Congo. Kasi toyeba ete kala mingi te ya Selembao bakolata lobe ya sika na oyo etali balabala commune na boye etalisi ministre ata ya etuka Alain Chilungu elongo na ntoma ya etuka Musilweima Mao. Nde bango bazalaki wana po kotalisa lolenge kani esengeli na bango koyeba kobongisa balabala mpe na molai. Kasi toyeba ete balabala Manifeste na Birmanie mpela moko balabala ya monene ya Libération Kito Kimusi esengeli mpenza mbongwana ya litete. Eyebana koyeba ete botamboli mwa bango batambolaki lelo na se ya mvula mpo ya koyeba mpe nini esengeli mpo ya koyeba kobongisa balabala kuna na Selembao mpe kotelemela bayeba kotongaka obanzela. Leta ayeba na kozwa ndingisa ya kobongisa. Nde evoka mokambi atali mingi babotongi mpe banzela etuka tobengi engumba mokonzi Kisasa mpela moko na ntoma. Mikolo mizali koya bakoyeba kobanda ya bango misala ya botongi. Po ekosukisa sango ya biso, tokosukisa masano ya ndembo. Toyeba ete République démocratique ya bayebi na kotikala obe na esika moko mona toloba bato 61 mpela moko na ngambo ya Afrika to ya 11. Na boye pulei bwa sango. Fédération ya football ya association etobengi FIFA na mokuse. Kotia o moto yoko ba classement e tobengi classement mondial. République démocratique ya Congo ayebi na koningana te, abateli ye lokola moto ya mbala 61 na ma ya FIFA mondial, mpe atikali na Afrika moto ya 10. Kobosana te ete République démocratique ya Congo eyebaki kongwana na Soudan du Sud na mongete yoko mpo mpe na Mauritanie bayebaki na kolonga na mingete babale, batelemi obene esika yoko. Omobeko etali mingi FIFA batalisaka ete esengeli bapesaka otono babondongwani ya kafukafu mpo ya kopesa nzela, kasi na bondongwani molekaki, République démocratique ya esika mwaye. Bango etali masano ya ndembo, mingi mpenza na oyo etali classement ya nde totie litono mpo ya ndambo ya basango tolingelaki kopesa bino. Kasi soki bolandaki biso o bandako ya biso, topesi matondi na ekipe mobimba e tobengi ya zebi wana, tokomona Die Merci Kifu o nzela ya etando ekepe. Tokopesi lisusu matondi o nzela ya kamera, Héritier Tubilandu mpe Yves Lestwange. Ngai natombeli bino libaku lilamo na bino banso bozwi libaku ya kolanda biso, kasi boyeba ete basango ezali kokoba se kokoba o etandoki ya bino ya Social Télévision.